Batata ba mama ba mpangi ya luzolo mokele Hervé Maïka mumekwiza kuzonzila beno mwa diambo mosi kena talaka lufwa ya mama na beto mama Bernadette Muntu Bayonne yandi vandaka sénatrice ya Parti Congolais du Travail, sénatrice ya Congo, membre ya Parti Congolais du Travail, yandi vandaka pe na tango ya ntama ministre, mpe yandi vandaka présidente ya Union révolutionnaire des femmes du Congo, URFC, ina vandaka na tango ya monopartisme kimvuka ya bakento ya Congo, ya vandaka lukutakanu kaka mosi ya bakento ya Congo, ki vandaka autorisé, ya vandaka URFC, ya vandaka organisme de l'État. Ina ke président ande vandaka pour membre ya comité central vanda salaire ngolo ya mbote vandaki mfumu mama ina mekufwa yake pasi mingi samuna babanto yandi ba famille yandi bana yandi mukepesa bau ba condoléances na munu samuti yandi ke muntu yandi yake normal ba famille yandi ke dila yandi samuti muntu ni muntu siani mekufwa quelque soit âge avandi na yandi yake normal abantu yandi kidila yandi mpesa ba condoléances mpe samuti avandaka pe muntu muzabaka mwa fioti samuti avandaka pe mwa camarade ya babantu ya famille ya munu ya kukula ya ina muzunza ba condoléances ya bau kasi mukina talaka mpila PCT parti yandi kena salaka yandi ba éloge dithyrambique samuna mamambo yangolo yandi salaka sénatrice yangolo na kati ya Congo mon président ya URFC yandi ina kevandaka organisation ya nene ya Congo donc qui mérite que ba honneur ina extraordinaire beto maison zati beto kele pe beto kuzwa pe moi kinzonzi ya samuna peuple na beto peuple congolais ya kele normal pe beto zonza ba mambo sans peuple congolais peke zaba wafasaka na lutidaka nyoso peste na zonzaka yake ya masele kave ya toute la façon inave yake leve samu na kufinga yandi yake leve samu na kuzonza mambo ya imbi samu na mama ina kasi yake samu na kufungula miso pe ya peuple congolais yandi zaba mambo kena kulutidaka mama na beto mama Bernadette Muntu Bayonne valina vandaka sénatrice vanda kubela mwa mingi ya vanda kubela depuis longtemps et yandi kwendaka na mputu usa mekwende kusosoigner ba monda yandi ke vandaka kuso renouveler selon volonté ya Sassou Nguesso puisqu'elle ke monaka ba institution de Congo yake ya yandi yake pesa yandi cadeau ya babantu mais yake ya kusaila congolais na pilina ni vandi kuzwa salaire ya sénatrice depuis des années ba monda kana kulutila na kuiza veka kupesa ku renouveler ce qui ça lui yanke na salave ina kide kima mbo TV ina peuple congolais yake mbonga peuple congolais baka kuzwa ka beto lenda bika au pilina ve samuti yande kele camarade Sassou Nguesso samuti beto ba bontu si muntu mekufwa baka zonza ve ina ba mambo ina archaïque beto fana bika la défense du peuple congolais ya fana vanda tout le temps samuti jambo ina yake na fungula beto diambo kaka bampangi ya Vincent yake na kutala wap faso parlement ya beto surtout Sénat ke salaka ve bakele mingi na position ina ya mama Bernadette Muntu Bayonne kena kubelaka depuis ntama depuis des années bakwendaka na mputu bayake na Brazzaville mena inzo baka sayadiaka ve salaire kena kuizaka muntu ke contrôler ve muntu ke zaba ve nani kena kuizaka ve samuti na babwala ya kaka na babwala sérieux ina kezola ba peuple ya ba ina kezaba ti mbongo bete kena kuzwaka yake mbongo ya peuple mamambo binda ke nda salama ve ina kena kuzwaka mbongo ya peuple yandi fana kwenda kisalu kusala kusayo na baka na futaka na yandi mekuvanda ndamboko na inzove en plus ba mesala yao na Congo na beto baka na pesa kange mbongo samu na salaire yange ya parlementaire salaire yina musiku ata musike leve muntu meza ba vei konge kezwaka mbete ke waka bete ke zabete ke ba 7 millions ba 8 millions ba kezwaka ngika na zwaka mbongo descente parlementaire ngika na kondaka na ba descente parlementaire ve ba mefungula diaka na kati ya Sénat kuna mwa caisse si muntu kebela baka futi dande ba soins de santé ba millions ke batikaka samuti santé que très cher na mputu babantu ke vandaka na mputu ke futaka ve samuti baka na système social na mputu baka ba résident mais babantu na ke kuizaka na Congo samu na kozosone na mputu baka zwaka en plus ba hôpital ya cher ba Val de Grâce ba hôpital de Neuilly hôpital américain baka futaka kuna très cher mbongo na kuizaka na mbongo ya Sénat musiku ata mosi ke deve muntu ke sala contrôle ve ba société civile ke zaba ve baka na kozwa mbongo bao ena mama ina ya medure ba année yake ba mambo ya imbi baka salaka pidina ve Sassou Nguesso ke kuswa ya on dirait bima yandi ko pesa ba cadeau na ba camarade yandi ba kaka ke penser que na opposition
parti aya de beto na mana opposition mais mingi ke ba camarade ya président de la République de Sassou Nguesso ke zonza yinda beno voter yandi kuna sénateur ba pesa ba modon ba metu de yandi kaka samuna ko se soigner na ba mambo yina ke salaka sénat ya beto ke salaka ve mbongo kaka na ukabulaka menge ke député nge ke sénateur singe ke na constater que congolais ke nda ko se soigner ve mais ça ya ke le rôle yange ya kutul ba musiku Mamba misiku ina kesala que congolais kelenda se soigner le congolais tout le monde ça va 50 ans 60 ans malade que vanda kamingi ya que le normal ben tout la misiku façon bet ko aider baou mengi na sala ata saluve ngime kwenda nge mbongi kana kudiaka bapesa kange nge ya que le bamambu ya mbote ve dramina ya que le ve drame ya me vivre ya me kufua mais ya fana rappeler beto diambu ina Sénat bagana kudiaka mbongo mbonki na kotaka na bonko ve ya ke baka pesa ba kaka na maboko montomba bezaba ve babantu ke kwendaka na kisalu ve bagana ko pesa ba kaka mbongo ya ke lekima normal be na ba jour kaka meloti la kwaku ba me kwenda ku agresser député mosi na kata enzo yandi ba me blessé yandi état de santé beto zaba ve monto kana zonzela ya uve ça mon yake ça mon de ba congolais bezaba te bato na ke vanda na ko zona ba millions na maboko bagani ndata na ba enzo ba ya ke le ba mambo ya mbotete ya mboteve beto ko kwa applaudir yauve na likambo ya mibale na kolobango na lingala poto équilibré moto nyonso mpe ayoka a comprendre likambo wana likambo etali bato oyo bazali koloba topesa lokumu epai ya mama wana po ye azalaki mokambi ya lingomba ya basi bakongo bampange Vincent baninga na ngai lingomba ya basi ya Congo po tobengi URFC esali nini yango ya makasi nini yango ya malonga nini yango ata ya symbolique na kati ya Congo po ekoma eloko ya lokumu ndenge tosali koyoka awa na ba télévision na ba internet baninga bolakisa ndako oyo ata moko batonga ou bien baluwa bakanga ata ya leta bazwa oyo basala centre d'accueil pour les femmes battues ayaka kuna azwa moi conseil azwa moi aide azwa moi place akovanda ye na bana po a redémarrer dans la vie balakisa ata esika moko oyo basala po basi bakende koyekela couture bakende koyekola bakende koyekola coiffure bakende koyekola misala ya mike po bakoma bato balakisa basi oyo baémancipa na kati ya Congo bakeye kozwa na bamboka bakeye kozwa na bakartier ya pasi bazalaki na avenir te mpo na bango baeda bango bakoma mpe bato balakisa mobeko oyo bazwa na kati ya Congo mpo na kobongisa condition ya basi mosala oyo wapi basali mpo toloba te URFC yango nde ezalaki lingomba ya monene lingomba ya lokumu mpo na bakambi na yango batata mama ndeko bazoseka mpo na biso to nini na kamwe penza URFC esali nini na mboka yo Congo onde wakozwa maputa ukende koyamba bakonzi na aéroport ukende kobina na badefile ukende kobina na la congolaise sima na defile basali nini ata eloko moko te ata eloko moko te eleki soki 30 ans et vivra soki 26 ans pour bafonder yango na 65 ezoa bamekonzi bamama ekomba baleka wana bamama gamasa baleka wana bango tu nazali koloba kaka mpo na ye te bango tu basali ata eloko moko te mpo na basi bakongo ata eloko moko te ata mwa sonto mpo na koyokisa basi bakongo batango wana basi ya kongo bazalaki illettré mpo na mingi na bango ata mwa sonto kende koyekola kaka kotanga basali ata eloko moko te mbongo na bango bazwi batonga bandako bazalaki na bahonneur na bagarde du corps na 504 noir yango ezalaki voiture officielle na batango wana en dehors ya bango moko elesi bango basali nini ata eloko moko te au contraire même oyo bazalaki na kati balobaka URFC ezalaki balobi na lopoto un nid de vipère bamama oyo bakanga yango bazalaki koempêche basi mosusu baévolue bazalaki kopesa veto na bango mpona bakarrière ya basi mosusu ezalaki kaka koswana kocontrôle kozala moninga ya mwasi ya mokonzi ya mboka mpo bino bozala mwa lingomba oyo botongaka baninga oyo bosala baninga bazala te yango toyokaka nayebi na ngai te nazali mwasi te nazalaki na kati te kasi ya biso ya libanda biso bakongolais tomona wapi URFC asali eloko tomona wapi ata mobeko moko URFC azwa toyebi te yango nazoloba batata mama bandeko ba jeune peut-être devrais-je finir en français vous à qui attendez à qui on va donner un t-shirt pour aller pleurer
La maman, évidemment, sa famille doit la pleurer. Oh, mais c'est normal. Si je n'étais pas loin, j'allais m'approcher, même aller à la veillée. Mais vous, peuple congolais, on demande en tant que peuple, sur une liste de bienfaits totalement imaginaires que vous ne voyez pas, qui n'ont jamais joué dans votre vie. Bakotinda yo, zoa moi les puta kende na aéroport kendo yambaye. Bake zonzi langue, tout le mois t-shirt ya quiz kudila, le quiz kudila na paye de congrès, bet talati vraiment, bet medila ya andi le Congo, y'en a que manqué dans le Congo. Bake envoyé samba me pesenge moi 5000 francs pour moi 5000 francs au kende ko bete la maboko na moto azozwa salaire pendant des années et quel salaire qu'on les 5 millions dans tous les cas dans les mois les plus difficiles azozwa 7 8 millions tous les mois azozwa ngo pona mosala azosala te mvula na mvula yo kutu chômeur yo kutu moto ya pasi yo kutu bourse ezoleka te yo kutu retraite eza te bazotinda yo pona PCT okende obetele maboko okotela mpe okende vraiment. Donc biso ba congolais tozali ba dernier de bazoba tozolo ba message na ba kondi, c'est-à-dire que bo betela kaka biso lingaka boye lingaka bo soto wana tozali bolole tozali bato tozanga bitu na benzi bino batoyi batata ba mama bozala mayele bozala na respect bino moko bosenga système de santé pona biso nyoso to sepela to zwa neti ye azui mama à vivre ti ba âge moko ya 80 ans kaka na mbongo ya l'état oyo azo sala atate toza nango droit moto ata asala te aza na retraite te aza na droit pe ye pe na âge moko l'état apesaka ata mwa moke mpona so azwaka te ata mwa 100 000 ata mwa 50 fozala moninga ya président mais président avandaka na pale ye te akota paye depuis 79 akozwa moninga mosu wapi ye kuna moninga bayebana avant 79 eza normal mais biso akoyeba biso ndenge nini ye te akota pale kala donc kaka bato ya famille na ye kaka bato ayeba kala yango nde combat na biso totele matolo bate nous tous on a droit aux soins de santé nous tous on veut voir nos mamans on veut voir nos papas vivre jusqu'à 80 ans jusqu'à 90 ans mais pour en arriver là il faut les aider. Mais tout le monde ne peut pas être sénateur par la volonté, par la confiance du chef de l'État, comme avait dit la très regrettée députée Mwangasa, qui était franchement la plus franche de toutes et sans doute qui a perdu son poste à cause de sa franchise. Nous tous, on ne peut pas. C'est donc en constatant cela que nous pouvons aller revendiquer cela. Mais je vous en prie de grâce que sa famille l'enterre. Tous les mouvements que j'entends qui se préparent, des pannes qui vont s'afficher, des banderoles, je vous en prie, ayez un minimum de dignité et montrez du doigt, moquez-vous de ceux qui n'ont plus aucun honneur, qui n'ont plus aucune dignité, qui vont aller applaudir ceux qui les volent, qui vont aller applaudir ceux qui profitent d'eux, qui vont aller applaudir ceux qui ont tout, alors qu'eux, ils n'ont rien. 5 000 francs, un t-shirt, un pagne, une promesse d'emploi, mais qu'est-ce que c'est? Je n'ai encore une fois rien contre elle, mais c'était important de rappeler ces faits d'un Sénat qui ne marche plus, qui ne marche pas du tout, qui n'est qu'une chambre de retraite et un endroit pour se distribuer de l'argent. Normal de rappeler ce qu'a été l'URFC dans ce pays, parce qu'on va beaucoup en parler ces jours-ci. C'était rien, mais rien du tout. L'URFC, c'était zéro. Et que la politique sociale du Congo aujourd'hui ressemble à celle de l'URFC. Les maisons pour les chefs, les voitures pour les chefs, rien pour le peuple. Je vous remercie.